Partout dans le monde, abonnez-vous massivement, massivement sur 12 disciples de Jésus officiel. Prédication pour la mateya oyo ezo édifier peuple de Dieu. Abonnez-vous massivement, massivement. Musique chrétienne, musique chrétienne. Temps d'adoration et ça fait du bien ozoyoka musique chrétienne ezo édifier biso. Nde osenga biso to s'abonner kaka massivement na chaîne na biso moko. Nyonso ezali ba mariage, ezali tosalaka ba mariage, ba image tout ya mariage, ainsi de suite, témoignage ezangaka te toujours. Batémoignage ezali na mambo ya minene Nzambe aosalela biso. Théâtre, bathéâtre ya malonga, bathéâtre ya kitoko, bastar na biso tout tolingaka to retrouver bango kaka awa. Abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel. Bagag ya bien, bagag ya malonga, donc c'est-à-dire bastar na biso nyonso ya monde entier. Baanniversaire, oza na anniversaire na yo, basouhaits, ainsi de suite, nyonso obengaka numero na biso nyonso tozali. Elubu, baémission elubu, boyebi bino moko. Tala biloko ya kitoko nyonso oyo esalemaka. Boza na deuil, n'hésitez pas de nous appeler. Donc nyonso eza awa. Polémique, hein? Bao balingaka polémique, toza awa. Chaîne eza kaka moko. Bareportage, tokitaka sur le terrain, ainsi de suite, tosalaka bareportage par-ci par-là. N'hésitez pas de nous appeler. Baptême, nyonso oyo elekaka na église ya biso bana Nzambe, donc nyonso ezali kaka na chaîne na biso moko. Balobi abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel, vous ne serez jamais déçus. Nayebi te bozali bana ya ndenge nini. Nga tete na bino mutu nabuti bino te, nga mutu nabuti bino mibale. Toyoka oke. Bokomi kotika laisser aller na kati ya lupango oyo. Ngai namoneli mpasi soki nga tata nalobi moni nga neti toilette wese polele na bino bokotaka boyetokela na pra. À partir de maintenant, à partir d'aujourd'hui, nga lokola tata nabuti bino, bozali bana ya mibali ya minano oyo ngai nasondo monene libumu na nga. Natiki consigne na kati ya lupango: pas d'entrée, pas de sortie. Mutu nyonso azali lokola locataire na kati lupango oyo, surtout mama oyo apeliselelaka nga miso wana ya ndako wana yesuka. Bukengela mutu nyonso. Nalobi bukengela mutu nyonso azali na consigne ya lupango. Olie kobenga de campo aplace bacaméra sime biso mobana na yo awa, bato kofilme yango voyage na yo papa. Surtout mwasi oyo abota mwana, mwana alelaka. Chaque jour papa kuna mwana. Kitoko ngai nalobaki yango wana. Toloba te. Sikoyo mobali na yango bakoki kopemisa nzoto na ye te. Abuti mwana, azolandisa bana lokola na lupango oyo bazosala orphelinat. Bana oyo bana yenene nayibaka ta bana bakoli lupango oyo, bana ya balocataire oyo te. Papa moloko olobi tokosepelisa, tokokengela locataire moko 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 ndenge olobi nde tokosala sans problème. Tant que héritier nazali na confiance na bino bana oyo ngai nabuti. Kenge na bango, okade mouvement, bozala vigilant. Akazi tobengi yo. Nini nini? Eloko papa tobimisa awa na sepeli nango te. Naza locataire, locataire azalaka patron. Comment ke nga ndako na nga, bino bongo tonga ndako na nga quelque so mwana nga azolela, etali bino te papa. Ezalaka bonikitio, yokanisaka ngai nabangaka yo. Nafutaka mbongo na ngai, mwana nga alela alela te, etali bino te, pardon. Yo batanga bana, batanga mpe yo, babimisa biloko oyo ngai nabimisi na mokili. Nga nafutela. Te, kubeta te, kubeta te, naza kubeta te. Yaka, yaka, yaka papa. Nalobi kengele, nalobi kubeta. Eh, ya kopase la porte, ya kopase na yo la porte. Papa, nalobi hein. Tika tika tika. Soki oye kopase la porte. Bakumisa, bakumisa. Wa locataire. Locataire azali porte na yo. Bakumisa. Papa te o. Abati porte na yo. Kasi yango epina lobi te. Oui, bati porte na kuna. Ayaki kopase la porte mpa na ngai. Papa Boma. Abenga ye. Ba toza ba locataire. Benga ye Boma. Osanga boye te. Na locataire. Kansini na sina tiki. Ukenge na bango nyonso. Oyo baza kokengela na libanda na nde yo na likapuka. Kapuka bima nanu boye. Bima nanu boye. Ezali yo. Ntango na yo oyo baza kokengela nzoka baza kokengela. Nani bakokengela? Ah, kapuka lokuya koboma ngai. Papa. Bakokengela ngai. Ngai moko naye kokuta bango kapuka na moninga na ye ya loi. Ano oyo ya tata oyo. Eloko lobaki bamoni nzoto oyo ngai na ah. Bokozongisela ngai garanti na ngai. Nakosuba linga soki nakosuba te. Bazwi ntango na ye okende elonga yokuta bango. Bakengeli nga. Eloko eloko nini? Tuna bano ya yo bakizengi mibale oyo bana no bayi na impolitesse bazokende kokengela moto ya ngai na kati ya wese bakokengela ngai moto ya ngai ngai moko nauti mosala bana nga bavoyage ya bakosaka bango mibale kozwa oyo ya monene oyo ya moto ya ngai bakende kokengela ye na wese etubele bokopesa ngai preavis naza koyebisa moto ya ngai naye kokuta bango eloko nini bokozwa epai na ye eloko kanga mbanga na yo papa biso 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 lobi toza bana na ye tala avandisaki biso alobi boye héritier roi Napesi bino charge bokengela bato tout bazosokola na douche. Neti ngai. Bokengela bato bazosokola na douche. Tubele. Tubele. Soki nalandi ngai eza mama na yo te, nabuta yo te. Oza kopesa bana yo motu tete moko ya mosuba. Bakokengela ngai. Poso ya ngai na wese. Tala, boyokani nanu ngai. Bakokengela mpe ngai ngai te. Boyoka mpe nde ngai. Bokoyiba ngai. Oyo ndoto okokengela. Bakengelaki eboma babomi ngai. Mwasi na ngai. Yango nga nga mobare ngai. Kende na bango. Ozokopesa ngai garanti. Okengela ngai. Ozokopesa ngai garanti. Bana ya yo boye. Kokengela bato na bawese, bozokotrouve yango normal. Ozokopesa ngai garanti. Nalobi papa nalobi oyo lupangu na ngai yo nani nazuluba wana komene bavala bana mpi basali mabi te yukanga banga yo lupango oyo ezali ya ngai ngai mutu nakotia ordre na kati ya lupango na ngai nakweyisaki yango ngai moko nalubaki lupango oyo apuissance na ngai to présence na ngai bana na ngai bakengela mutu nyonso sikoyo nalobi eh. Cicatrice oyo bozulu ba mwana mwasi oyo azali na yango ezali ya solo. Papa, bozo ba ndoki. Ah, yango wana ebutaka bana balelaka lelaka pamba pamba. Bakengeli yo monaki te. Naza loka bien. Aza mwasi na ngai te. Nzambe na ngai te. Aza mwasi na yo. Attention, attention. Information moko. Na mwasi lokola na bango tout nde baza boye. Libandi etokisi kokengeli mingi. Namoni me oyo ye nana papa. Mama ezali nanu mobimba na sase. Oyo. Partout dans le monde, abonnez-vous massivement, massivement sur 12 disciples de Jésus officiel. Prédication pour la mateya oyo ezo édifier peuple de Dieu. Abonnez-vous massivement, massivement. Musique chrétienne, musique chrétienne. Dans l'adoration et ça fait du bien ozoka musique chrétienne ezo édifier biso nde osenga biso to s'abonner kaka massivement na chaîne na biso moko nyonso ezali ba mariage ezali tosalaka ba mariage ba image tout ya mariage ainsi de suite témoignage ezangaka te toujours ba témoignage ezali na mambo ya minene nzambe aosalela biso théâtre ba théâtre ya malonga ba théâtre ya kitoko ba star na biso tout tolingaka to retrouver bango. Kaka awa. Abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel. Ba gag ya bien, ba gag ya malonga, donc c'est-à-dire ba star na biso nyonso ya monde entier, ba anniversaire, oza na anniversaire na yo, ba souhait ainsi de suite nyonso obengaka numero na biso nyonso tozali elubu ba émission elubu boyebi bino moko tala biloko ya kitoko nyonso oyo esalemaka boza na day n'hésitez pas de nous appeler donc nyonso eza awa polémique hein, bao balingaka polémique toza awa chaîne eza kaka moko ba reportage tokitaka sur le terrain ainsi de suite tosalaka ba reportage par ci par là n'hésitez pas de nous appeler baptême nyonso oyo elekaka na église ya biso bana nzambe donc euh, nyonso ezali kaka na chaîne na biso moko balobi abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel vous ne serez jamais déçus.